So natali neti nazoyoka bango ke pire azwi message Sankara atindeli ya voice, apanzi yango internet. Est ce que makambo ya mabe nga, makambo ya kanda natindeli ndeko na nga, okende panza ngango? Ozomona te, quelque part vie eza époque ya moto, eza époque ya moto. Bazo contribuer neti na départ ya Sankara de compte. Nayebi te, temps eza temps, époque ya moto eza époque ya moto. Puis Roger azalaki na frais avant azala corrompu, ye mpe appuye ngai. Ntango akomi corrompu, mbala moko abaluki yango. Moni atindelaki texto ngabi naotikela bino Wenge. Omoni, nabai naotikela bino Wenge. Et puis nde eza boye, na minute oyo nga bafuta nga na Wenge te. Oyo na répété lisusu, donc texto na nga, nga bafuta nga na Wenge te. Koswana, kozela bayebi so malamu no te, okita. Papier le Prince na Sankara Dekuta baswani. Te, mais oyo soki Dekunta alobi, pi oyo bazozongisa te, Papier le Prince bazozongisa te. Ozomona, soki olandi, nayebisaki bato ya diversité ezalaka na pa mosusu te. Ya diversité ezalaka pa yo ozalaka moto akoki lozuwa moto oyo osalaka ni cameraman, moto akoki la cameraman zuwa yo mpo boza pai moko, ozwa 1000 francs. Bato bazo répondre Sankara, bato ya BCBG te, bato ya Quartier Latin te, bato ya S Grave te, bato ya Fally te, bato ya Ferre te. Bato bazo répondre Sankara kaka bango moko, bato ya maison. Mais mpona soki lidesu, nyama oyo ebomaka, epolisaka lidesu na kati ya lidesu. Yango en guise de quoi ye kuta pa remercier nga? Parce que soki azoganga ye Sankara boye, mpo ye atika na Poto combien de temps? Kolongwa na nga maison mère nde esalaki babi e Geru akei komba atotika ndenge esalaki ye azonga Kisasa mpo aya sikoyo kobanda abenga nga fasonga tuna mbonzo yaya nde eza boye. Tosoli aposa biso mpo na ya mpe baya na elema na Blaise elema mpo nazonga bamenga nde nawume na Poto. Bino nde bokanga kini nga mwana te na biya, oza mwana mobali, zonga. Net kente ekoti, ozomona tasu président alingaka ye mingi ndenge nini mamutu ye toprofite na eloko oyo. Kente ekoti na part ya banani? Tozolanda badire na bango te. Parce que nga nalongwa na badérangement na nyonso, nazalaka te. Donc nazalaka na salaire na Wenge te, naki salaire na Wenge te. Yango moni juridiquement, donc jamais nde nafandi awa oyoka oyo bapesi Sankara suspension. Alingaka Vincent to nga kutana na Vincent na Sankara, nazoya natala bezo basouffle nga te. Nga nakutana na Vincent, na Vincent na masala nga Sankara sans place, bango de bakotana na baplace ebele. Taso movi alinga azwa mwa mopepe moko boye, taso avandula batami mpai mona akutaka bango kaka na Dekunta. Donc aza moto alingaka mingi, asala mpe boulot bien. Baguerre ebele tobunda maison mère, BCBG, kote kuna yaki ye kote onga. WS Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan, où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour, bonsoir très chers amis internautes fidèles abonnés d'Afrique Elengi. Encore une fois de plus, je vous dis bonjour et bonsoir très chers amis internautes. Tout dépendra de l'heure à laquelle vous allez nous capter un peu partout dans le monde entier. Je dis un grand merci à notre Seigneur qui nous a permis d'être bel et bien euh, devant vos postes téléviseurs encore une fois de plus. C'est donc notre joie de partager assez souvent ces moments euh, merveilleux et aussi formidables, de partager les informations fiables et plus vraies avec des personnes aussi intelligentes. Et nous voilà, nous allons recevoir pour vous euh, Blanchard Moussaka encore une fois dans nos plateaux, dans les murs sur Afrique Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez des informations vraiment vraies et puis en temps réel. Un grand merci à toute équipe euh, technique qui nous tient toujours compagnie au Forum Moulin. Je vous dis un grand merci parce que Moussa Kosai Makito, sans oublier Bateau tout soutenir rappelé Chandra Kakanga et les millions de la presse, Docteur Pierrette Fanfan Nkoko na kati ya Australie. En tout cas, Yazara Awa, merci à toi. Pourquoi pas aussi dire bonjour à euh, Jean-Yves Bikou qui les boise de Bruxelles na kati ya Mabela ba Kinshasa aussi. Alex Akanga grand frère ya moto Dani Chondre le chinois congolais Norfelina nanga NN World Style Nobaki biso nyonso tout tokende na 3W nitunda.com c'est là que nous allons retrouver les matériaux ya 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 efficace mpona kosala bongo ba insert na ba short na biso na ba biloko na biso ba ba imprimante multifonctionnelle donc eza bongo na www.nitunda.com soki olingi ocréer même entreprise na yo oke na nitunda.com bakotindela yo mpena ba matériel wana ekozala eya partout na monde avec succès kaka na prix oyo eza bongo na kati ya site et aussi toza na ba manette ya première qualité ba manette moko eza vraiment na qualité moko supérieure ya blague te. Je vous ai dit que je suis avec Blanchard Mosaka. Rapidement, je vais devoir recevoir mon invité à qui je vais dire avec un grand plaisir bonjour Blanchard. Bonjour mon ami Shadrach. Nde kaka nde ozomonela yango awa natya na mode avion mpena nasola kitoko donc kaka nde ozomonela nga c'est bon bimaki na nga na palais lelo nakamwe akobenga akuti obenga tomonani ah succès eleki ebele ozokosimba yango te babaki succès eza lokola moto amemi babeto na motu po kitisa yango fo otala soki bato bakomemiso baza soki bato bakomemiso baza te kumbaka yango kaka ah, namoni succès elekeli yo mpo obengi nga na zelo boye banda 13 heures problème ya te nakoyeba wana mbala mibale mbala mibale nakoyeba wana po zemi liboso tokani accident so c'est dekomi deuxième tuti na nkota Voilà. Merci beaucoup rapidement. J'ai dit merci. Na internet nyonso baza connecté, branché vraiment au bakolanda biso to bingi mingi to kendaka nde kuna na mitunda. To talaka ba manette ya qualité, ba vrai chéri, ba vrai bébé, bolinga ba manette. To kende biso nyonso na www.nitunda.com. Blanchard Mosaka. L'actualité oblige JB Mpiana euh, balle de maths euh, tolobeli yango mpe trop euh, jusque là programme moko te calé fixé pour euh, balle de maths ezwami te kala te kala te eloko ebomaki biso na suka wa surprise ya danger elingaki ezala mm, mais eza mpe retard te matango ezwaki biso na ndako toperdaki non de l'heure et puis non de l'heure yango il était trop cher chez papa chéri et chez ses personnels que nous sommes quoi donc l'un de, de leurs il y a papa chéri l'un de nôtres c'était Boniaki c'était vieux Cardozo Mwamba Wankena l'homme aux yeux bleus papa chéri était abattu touché neutralisé ntango akili liwa ya ya na ye yango moi tokataki masolo nyonso tolobaki non euh, tokunda yaya tokunda yaya tokunda papa oyo abanda kotala kaka leki ne papa chéri te mpo akipe biso anda kosangisa biso nyonso tu azomona soki neti biso tu baleki na ye bala na ye papa chéri akataki baséjour na ayaki ntango asisi akuti bacontrat mpe ebele awa abeti beti beti yango conseil asukaki randonnée fluviale Tant tosisi yango toki répondre na invitation ya Lubumbashi tovide toya bachetembe ezozela biso le 12 donc le 12 oyo nabengisi bafanatique tout bamoure tout ya la bonne musique tokuta na village chetemba à partir ya 17 heures na papa chéri tosepela tokabola bilengi donc le 12 oyo concert moko makasi na kongo ya biso ah okoya peta wana bakobetela te euh, concert moko tobetaki euh, le, le 2 juin ya papa chéri na chetemba année passée excusez ngai ekomaki akati ekomi rubrique anniversaire oyo tout baza na anniversaire lelo bamata na podium to célébrer ensemble bamataka na fanatique asini ah, nabotama jour mona papa chéri elengi bayembi joyeux anniversaire bayembi na mokulu bayambani bakati gâteau nanu bata le 2 juin wana donc le 12 peut-être epe chance wana ekozalaki non Shadrach chroniqueur na biso ya Congo. Ex fiancé Kisinjora. Mama da Chris. Euh, Americano. Kola simba mandefu te. Yena ngata simba mandefu nde bomanga. Na kweyaka na palenga binjora. Tikila biso mwa leki na biso. Ah donc voilà, na pesi njora pas mbote. Donc tant sur le, le, le 12 papa chéri akokata mpe concert bino bato ya anniversaire baleka comme nga mpe nakomata esi papa chéri no bato ya anniversaire baza na temps tomatisa bamisi akati bato lelo bamata bamati toyembi lo joyeux anniversaire soza na gâteau tokaboli asalaka yango na baconcert ya minene mitobetaka ebele mpo alobaka soki ye azalaki Jean Bedel mare na mama biso mama nièce akanisaki ke Jean Bedel akozala ta mosusu ministre ta mosusu azala docteur mpo akolaki na Kalina na Gombe mais biso nde tokomisa ye mokulu biso nde tokomisa ye binadama biso nde tokomisa ye l'homme qui a mis l'eau dans coco biso nde tokomisa ye tout le kombo tolukaka na bonjour tantine tous les kombo tolukaka wana topesaka makasi biso topesa yango yango ekomisa ye musicien azwi mpo efale azwa na musique donc yango arespectaka biso abaso biso toza mai ye aza cantine cantine ebika mosala moko komema mai so omoni cantine yango oluka mabele na zelo soki akomi ya kotoboka akomi na chantier papa chéri aza nano donc boya le 12 boya le 12 boya le 12 boya le 12 septembre oyo tosepela mwana na nga sarnira la blanche keba na kosenge mpe na ye ne concert mpo ye anniversaire eza le 16 septembre ah, oyo oh, le concert le 16 toza nango te donc nakosepela na lifanto na ngai ata mwa inedita natindi bazongisi ye voilà. Voilà. Merci beaucoup euh, Blanchard Mossara. Je pense que le programme vraiment ils a capté, surtout pour le concert les 12. Ils ont bon date et anniversaire. Je profite aussi pour vous signaler encore une fois de plus que le 12 septembre, donc euh, le dimanche prochain, ezali anniversaire ya Shadrack le mignon na bino oyo asalaka bino mpena mosala lolenge esengelami en tout cas bo soutenir bobenga bo souhaiter ekozala bien oyo mpe aza na mwa cadeau ya moke euh, cadeau ya moke ezalaka te donc peut-être yo ozomona yango moke mais epa na ngai ekozala vraiment symbolique ya moke ya moke moto ekota na lisu te eloko minene ekota na lisu te alobaka na nga kaka camarade président na biso soko moninga camarade président na biso camarade esalaka nga plaisir et le jour mona olamuki mpe na ntongo tikeli fali message oyoki mpe azongisi esalaka gout nga bandaka nanga bongo na bango nyonso nga héritier natikelaki message azongiseli mpe nga ata mosusu tomona tomonani fere mama ngaka na problème mpenza na bango tu te ya bamiziki na bango tusu babimisi nakumisaka banzembo na bango nakumisaka banzembo na bango napesaka bango bavaleur na bango esalaka nga mpe namonaka eza fete bozoka papa chéri bozoka mpe bango esalaka nga elengi moko impossible ambassé aza na art de parler je l'ai suivi aza na art de parler nasalaki nga plaisir namoni asali émission te asisi afingi motu te j'étais épaté du début à la fin afingi motu te mais mission kitoko voilà oyebisaki ye ke natalaki ye mosaka alobeli yo boye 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 tututu esalaki ye bien esalaki nga plaisir voilà asalaki nga plaisir alobi baprésident na biso bana bandeko na bango mpe naloba yango ayi président na biso bana bandeko na bango bape na bapire bango bape na bacamarade na bango bomona ti bango bati batya bango na liste te akotya mpe bango na liste machi yo na liste mpo obunga ndako mamba kofutela na Kinshasa esili makambo ya eh, baniongo balanda yo esili ekomi yo okomi na loi okomi na un jour oluka dok obengisa mpe bato mpo na nani président moto amemaki yo mpo na nani wata mpo na papa chéri mpo na wera mpo na bill clinton sele yo mais lelo batiki bandeko nango bamemi yo lelo amoni ozwi micro mpo olati kechi ta mosusu ya gabana boye oti mwa bilamba bapunda boye ale ozwi micro otandi bachaînette oyo ozwi yango mpe kaka na nsima na ye d'une manière ou d'une autre hein okomi ofinge aorépondre yo te masa biso tokoma na degré moko biso bato nga aza na chance oyo bato mpe ebele biso baza nango naza camarade ba leader avant toyebana yebana ebele ba leader ebele baza donc tokutana musique te toyebana tokutana musique tokoti lisusu bondeko na biso donc euh, esalaka mpasi c'est choquant c'est touchant c'est pas bon ozobomela nde bato baza na bango oyo batikali na nsima boulot yana baki mai tobwakaka na toilette ezalaka mpo na biso tosumbi te mais ezalaka mpe mpo na kobatela kilo na yo na mosumbi akoya nsima na yo okopo elo nalobi yoseka makambo nanga ebele donc mai tobwaka na toilette eh, mais eza mpo na kobatela respect no mpo mosumbi oyo akoya nsima na yo eh. Oza propre, so otiki salite. Ah, Chaleur aotambola mais diarrhée aza na fo. OK, mais non, et puis diarrhée ni ami bien, nem salama kila. Aso ya fo mene omelaki star. Ya mère leki so salisa yango. Okomi no lati ba veste, ma so mère leki so salisa yango. Ah, mais nini abi te na côté toi après. Lelo bi nini? Donc, kobebi biso tozobebisa mpo toza tozobomela bato bakoya nsima bakende ba image ya mabe. Soki osumbi bwaka mai. Naboya koloba soki osali toilette, soki bino osumbi bwaka mai. Ekobatela kilo na yo pano moko na motu akoya nsima na yo na mosumbi ya mibale. Mosumbi ya mibale apanzaka tosala yo mosumbi ya liboso. Soki soki obaki mate mosumbi ya mibale akoya bino mona ti cravate ozobongisa ata bino mosu ya bacravate no ngobima oke mwa bafete nokenda bomoni kaka motu mais jo azobela Nice ala problème na Nice donc ta babote no bakomo diminuer. Donc tobatela bato basi kati na biso bamisie to bakoma na mwa baparole ya bien. Nga saka na BCBG mais nazosenga Zénith ebeta, nazosenga baconcert to eza na poto ebeta mpo biso mpe totya mpe date na biso. Biso mpe toza na date na biso, tozongi koloba yango te mpo soso mayele abwaka maki mpa bato baza te bakokaninga yango. So baconcert to ebeti ya biso mpe kobeta oyo mpe to culture, on est en train de tuer notre culture à petit fait, malembe malembe toboma culture na biso. Nataki bino Asalfo ako aleki nani na koyemba, Davido aleki nani na koyemba. Oyoki na kamwa banzembo so obeta na TV otala yango eh oh akomi na bamillion oh te omona matisi son 70 millions te ezokóma te neti Davido voini tobete na Lubumbashi nazozala nako avoine oyo ya danger azwelaka bavion na bahélicoptère asombaka nayoki na ngango te na bamusicien baorchestre na biso baFally, baFerre, bawata baleki Davido na koyemba. Mais mpo na nini lokola toboma biso bato bango kote na bango baosepela? Mais eza ndenge wana prière bateki cercueil. Bato bakufa. Ah, mais babango biso Nzambe aboma bato po bango biso bato bakufi te baoteka te. Sikoyo baDavido bakomi na baprière bateki cercueil. Bamusicien to boyoka yoka na baAfrika baleki banani na koyemba? Kongo na yo Kongo tozoboma, tozomiboma. Obomi ngungi na nzoto, tuna nzoto obetaki nzoto mbata. Topesa chance na culture na biso. Raison mpenza etelemi la oyo toboyela musique, il faut que bacombattants ebele basenga pardon keno ah toboma musique trop, tosalaka erreur. Moni faut tosenga ta soki bino bino bato baexcuse bino bino mona neti ke faut tokutana tokosolola nini na mboka bato edenga. Soki nga tokoki luka combattant congolais, nga mpe congolais nake luke mpo nasenge pardon na France. Bon, soki français aza wana na ye français, français nakoloba français nini? Français avandi apesi nga visa, yo congolais obona beta sima olobi fundela afo te moto afo yo pesanga raison valable oyo boyini musique ebeta eza te. Musicien aza ne politicien te. Petit nonce bi atongi bapale mpo na elengi kaka ye moko santike napesa bacongolais. BaFally bapesa baambulance, bapapa chéri basalamaka maminene, baWerrason tomona babisi bayima na bavita bazwa eza kaka mpo basepelisa bacongolais. Mais normalement baza na droit basala yango te, baza bapoliticien te. Pourquoi baza na droit basala yango te? Parce que Johnny Hallyday asala yango te, Michael Jackson asala yango te, Céline Dion asala yango te. Beyoncé ati chambre mwana ne 4 millions de dollars chambre mwana na ye, mais atindi mbongo na Goma te, atindi mbongo na États-Unis babongisa place moko te. Lobi olingi mbongo ya musicien anotonga soki hôpital bosikoyo abongisa mama yemo bosikoyo gouvernement esani yo camarade ya médecin ngai na ye hôpital yo nopesanga kisi sikoyo docteur akoti apesanga suni seke docteur va conseiller nga non tika docteur apesanga kisi yo nde conseiller nga yaya kokata cure te atobiki. Donc tosala part des choses, topesa chance na Werrason, topesa chance na bamasa tu bakobeta, baFerre, baFabregas babeta ya biso mpe eyala bien tobeta mpo eza domaine na biso. Voilà. Ça c'est bien. S'il faut entrer directement dans ma talika actualité musicale, Blanchard Mosaka, aux porte-parole. Émission précédente, ezalaki émission tolobelaki ba effet ya réalité oyo ezokutana na kati ya Wenge Musica Maison Mère, bipai wapi mpe baconfrère na yo, s'il faut dire ba Sankara Dekunta, Papi le Prince, Piroger, basediko bazali mwa kitakita ezalaki na kati wana. L'autre fois tosolaki mwa bango, mais après toyomona ndeko na biso Sankara Dekunta asali apparition médiatique. Il a été clair dans ses propos ke ye na Wenge Musica Maison Mère aza membre te, atikala jamais kosala na Wenge Musica Maison Mère, batikala jamais kofuta ye. Et puis eza ta na mutu moko te akoki kopesa ye lestre ezala ya suspension ezala ya kolonga parce que asalaka mpe kuna te. Ye alobelaka juste Wera. Ba propos ya modèle wana nayebi te en tant que porte-parole okoloba nini? Certes, il y a eu des mésententes entre lui et ses confrères. Sikoyo na makokoma ntina ba niveau wana nayebi te ba biloko wana. Te na français tolobaka, il ne faut pas me faire avaler quelque chose que je n'ai pas mâché. Donc kofaire kodundisa ngai eloko oyo natafuni te, lokola natali yango te, nakozala na mwa baréserve napesa baargument na nga. Mais tiki nayokaki mwa baguerre elekaki elekaki mikolo ebele te. Nayebi Sankara akotika Maison Mère te. Sankara ayebi ke Maison Mère eza ye, ye aza Maison Mère. Tobandini babulo banzela moko, asalaka mosala kitoko, nalulaka ye, nasepelaka na mosala ndenge mpe asepelaka na mosala na nga. Tosololaka na biso keka parole moko ya koyokisa biso soni te. Eza neti ngai nalingi nasambrie Sankara banangaka blanche, koyokisa biso soni te. Donc azwi oyo to alingi azwa nsima musique. Président nepe alingaki mingi, namonaka atikaki te na voyage moko te. Donc aza mpena bagarreur, combattant neti ngai, guerrier. Preuve neke mokolo banga bakangisa biso après baprésident bafunda moko na parke, bafundeka nga na ye. Donc esike biso tosalaka boulot na biso bien, bato balingaka biso. Donc natali yango te, makomi apele otasu na kanda, tasu par émotion. Nalobi no eza vrai parce que alobaki yango. Te, natali te yango, na boko kopesa argument, mais baso moto aza na kanda ko bapele par émotion. Mais Sankara kotika Maison Mère te. Nabike Maison Mère eza Sankara, Sankara eza Maison Mère. Eza neti nga mokolo nakotika BCBG, nakoti na bureau to nake poto libela na change option. Mais naya nalobela so orchestre mo na Kini esimba te, mpo bokoboya, boboya, boboya. Eloko président Félix Tshisekedi nde tolingaki mingi awa, bakomi président Congo Brazzaville, babisa te tomona mingi na RDC. Donc akokende epai moko te. Au moins atika avandi, asali makambo mosusu tozu na bureau ya Vensone, mpo nga akuta bango trop na ville mwana nini, parce que Pabi asala jamais na Maison. Te, soki ngo tokotika babulo, nga mpe nakotikaka ye mpe jour akotika, tokokóma na biso. Parce que Obi atikala mpe jamais kosala boulot. Te, natali te yango, nakobanga nanga kokomante. Mais nayebi ke aza porte parole ya Maison Mère, azwi tout na Maison Mère. Yo oyebi ke aza porte parole ya Maison Mère mpo bosala na ye, bolekani na bate? Tokutana wana, tosala boulot trop. Et puis azwi tout na Maison Mère mpo alingaka Wera trop, Wera mpe alingaki mingi nga. Moko alobi ke azala jamais. Lokola natali te, moye nasala commentaire ya te. Je vous apprends ce qui est vrai. Makambo nga fa nasala commentaire na vie, faut etalelaka nga mona na misu na nga te. Nga ngola otala, tindelanga lien bona koyebiso mina. Natali te, nayebi ke alingaka Vincent trop. Nga kutana na Vincent na Sankara, nazoya natala bezo basouffle nga te. Nga nakutana na Vincent, na Vincent, na masala nga Sankara sans place, bango de bakotana na baplace ebele. Taso movi alinga azwa mwa mopepe moko boye, taso avant ndula batami mpai mona akutaka bango kaka na Dekunta. Donc aza moto alingaka mingi, asala mpe boulot bien. Baguerre ebele tobunda Maison Mère, BCBG, côté kuna yaki ye, côté onga. Donc nalingaki mingi, asalaka boulot ne bien. Donc tokomisa yango, tobwaka pétrole te to essence te na moto na bango, toluka nde incendie bor nini, incendie wana twa todose yango bien mai, tobwaka mai, todose yango ke bakontinue yango bongo, ezosala mwa bien te. Pipe mpo ngai nazomona yango na deux sortes. Il a dit qu'il a des voices où papier nani qui ça, excusez-moi de massacrer, je voulais massacrer son nom, ndeko na biso abater Papi Kakol atindaki bavoice yo na kodimine oyo et tout, asala ye bamenace ya banini. Pourquoi? Parce que maloba oyo alobaki ke ya kodimine Ferre Gola, kokumisa Fally, et puis nde alobaki ke Papi Kakol akemandaka epa Fally Ipupa, esali mwa biloko ya bien te, alobi ya kodimine ye. Eza cuisine interne, tokokota na kati te. Wana eza makambo purement ya Maison Mère. Bana ndako moko, ata baswani, bakendaka toilette moko, douche moko. Babimisi yango na TV sango mosaka. C'est normal, soki bato bazoswana, portail, porte efungwami boye, tokoyoka te. Mais toyende tokanga porte ole, tofungola siko portail mobimba. Ah non, non. Donc nga eza neti badisi tosobe ya Karine Ivete Kalombo te. Nga namona yango neti film ya porno. Ndeko na nga, nakotalaka yango te. Ta biso bafilm ya porno ya leki no totindelo. Nga namona yango bo, namonaka Ivete Kalombo na Karine nebai, bango bacamarade, baleki na nga, nalingaka bango mingi. Donc natikaka bango, un jour bayi bosolola kaka yango nango balobaka, nazwaka yango lokola poisson d'avril, natiaka na ngango kati. Mamu Ivete alobelaka Karine, mamu Karine alobelaka Ivete. Donc totya makambo kati, totinga nde toprone pe, toprone pe, toprone bolingo. Pi Roger, Papi le Prince bayebi ke batravaillaka na maison mère, mais chef na bango nde totalelaka na mosika, emonaka eza Sankara. Donc bayokana na chef na bango, bazala bien. Pi Roger, un ami, Papi le Prince, ami beau frère, parce que moi c'est dans motetela. Boyokani wana esimba te parce que tomoni koto tokende epai tozonga epai. Blanchard Mosaka, en tant qu'un intellectuel, en tant qu'un historien oyo mpenza bato baprêtaka attention na mambu oyo elobaka, Pi Roger auti osala émission, Papi le Prince asalaki émission na ngai après apparition ya médiatique ya 142 Kunta. Nde Sankara alobaki ke ye moto azongisa ye na maison mère, afutela ye bandako, afutela ye bamaternité. Tomoni ndeko na biso Pi Roger aleki epai na nga, adémentir yango bija. Sankara aza nani mpo afutela nga maternité? Ya zonga. Yo okanisaka koswana na koswana, kozela biso oza bogar wana, moto biso akisi njoka na koswana, bayebi soki osubaka na mbetu, oza boye, oza koswana, kozela bayebi biso malamu no te okita. Papi le Prince na Sankara dekuta baswani. Te, mais soki dekunta alobi, pi oje bazozongisa te, Papi le Prince bazozongisa te. Ozomona, soki olandi, nayebisaki bato ya diversité ezalaka na pa mosusu te. Ya diversité ezalaka pa yo ozalaka moto akoki lozuwa moto osalaka ni cameraman, moto akoki la cameraman zuwa yo mpo boza pai mo bozwa 1000 francs. Lelo motu bato bazo répondre Sankara, bato ya BCBG te, bato ya Quartier Latin te, bato ya Es Grave te, bato ya Fally te, bato ya Ferre te. Bato bazo répondre Sankara kaka bango moko, bato ya maison. Mais mpona soki lidesu, nyama oyo ebomaka, epolisaka lidesu na kati ya lidesu, nga azolinga bazongana, ezobima neti kente ekoti. Ozomona ntanso président alingaka ye mingi, ndenge nini mamutu ye toprofite na eloko oyo. Kente ekoti na part ya banani? Tozolanda badire na bango te. On va dire ya pipa. Événement, événement. Double S Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du Double Mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, il promet un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Michel Midionga Espérance ya biso ya koyo, lokolo ya Samuel Etopis, lokolo ya Erik Teroka, lokolo ya Jonathan Bolingi, Papi Moto. Glody Digerson. Lokolo ya Pi le Prince na Pi Roger ezobimisa bango neti kento ekoti. Or ke bakala bango bien. So natali neti nazoyoka bango ke Pi Roger azwi message Sankara atindeli ya voice, apanzi yango internet. Est ce que makambo ya mabe nga, makambo akanda natindeli ndeko na nga, okende panza ngango? Ozomona te, quelque part vie eza époque ya moto, eza époque ya moto. Comprendre, bazo contribuer neti na départ ya Sankara de compte. Nayebi te, temps eza temps, époque ya moto eza époque ya moto. Papa Sokala, bana biso boye batiaka mwinda na sa mesa te. Banoko bazwa makambo ya maison mère, bafula banzembo na bango, bafula président ya maison mère, bafula bamusicien to maison mère, bafula tout. Boulot na biso yango wana. Boulot na biso eza te tonofinga na ngai, na ofinga Roger Ngandu, yo ozofinga Sankara, kuna azofinga Pi Roger, non. Eza yango nde combat Papi le Prince abanda obunda, parce que ye alobi ke ye combat na ye ezalaki unité, unité oyo lelo tomoni Ferre Gola asali video asoutenir papa na ye musicalement Werrason, ke lelo bato bakende, ezala na bagaulois na bafanatike tout bakende. Abi ye combat na ye ezalaki ya soutien et ya unité aussi, parce que yango wana nde. Mais combat na ye eyaki osuscité par rapport ya mambo oyo Sankara alobaki au vie ya Ferre Gola. Na émission no nalobaka nini? Ntango mamba dynastie ezwaka ampleur na bano, un jour tokomona Ventone akoloba ne bien mpona makambo oyo, un jour tokomona mpe Ferre akoloba bien mpona makambo. Eza suwe na nga na émission na yo esalami te. Ferre apesi asouhaité Zénith kitoko ya Viantone, nga mpe nasouhaitaka yango na miso ya ye moko le roi de la Peke osali plusieurs années ya mafingo, ofingaka, osala banzembo ve jaloux, ve jaloux. Lelo te nga. Babi Ferre Gola asalela Werrason banzembo bavieux jaloux, bamamu nyonso tu, mais lelo osali video ya soutien kaka pamba boyemba moko ya soutien, soutien. Donc bino bolingi moto achange te na vie congolais, alingaka moto achange te. Yango moni boso tosenga bakombata basali. Ti alobaki aassocie ye, asenga mwa pardon nde bango tu basala. Mais soki nga asengi yo pardon, bino bolingi problème ya congolais alingi nini? Nyonso eleka na TV. Bayaki avion moko na, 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 na Guinée te. So basoki na texto fo bayebisa bino. Yango wana mpe na Guinée mpe mambo ebimi ke Ferre Gola asali ignorance parce que mambo nyonso te euti à partir ya mambo concert ya Guinée. Mambo ya concert ya Guinée Sankara alobi yango Blanchard Mosaka. Eza miziki bino bozomona makambo mosusu, miziki ya makambo mosusu. Miziki mpe na monde ya ba stratégie. Eza Marc House parce que Marc House aboyaki concert ya Wera oyo ebeta na Guinée. Soki mpo bino ozolingaka boampelisaka yango moto, boluka ontenga azoyaka kota koboma moto, yo ozokaka kota kopelisaka moto, korenouvelaka makambo ya kala, olamu te bongo te naobetelo. Lelo tomoni tosuki wapi? Ferre asaleli ya na ye pub ya concert, tolandaki Vincent apesi mpe bonne chance na concert ya Ferre. Boso tolemi tomoni lelo Ferre aye Zenith, bolobani babi bato bawolo bo balobi amonanaka te, elili aleki na courage amonana. Tokomona mpe Zenith, tomoni Sankara, tomoni Ferre, tomoni bato yango tu baeki nango pub na biso. Eza masolo journée moko komona yango poisson d'avril eyaka na masolo mabe kui koleka oyo babenga bana bato totiki Shadrack na morgue akufi apike crise, eleki masolo tuna makasi monaka te. Poisson d'avril tozwa yango, poisson d'avril totala biso tu misu na biso ezalaki tosola na bacombattant, tobeta ndule na biso, bandule na biso ezonga lepolika makasi. Yango wana biloko etikali eza baingrédient, bamatungulu, bapilipili, babiloko ya mike mike. Père atikela yango mbongo na ndako te, yaka makama mama bola mama deso ya mama na misa loso ya misa pilipili ya misa makala naluka mpe céleri ndunda me tata tikika bola mama deso. Donc madeso na biso eza tobeta la poto, le reste oyo tobeta, oyo tobeta oyo eza baingrédient, matongolo. Nani afingaki oyo alobaki wana? Totika totala kombo tata tangaka bolamba soso. Donc tobeta na poto lelo, bana poto bango bana soutien musique na biso. Naokende bango bakinkole bakintsuka, nazoyamba bango awa, nazoya na bango bamami dai bayaki awa, nayambi bavial Jabir, nayambi bacyril Kina, nayambi bapatrick Meka, bamatins Masinda, nayambi baya Sam, nayambi baPDG Alima Imona, nayambi bamaître Giso, maître Giso Mukadi, tous les boîtes tokoti na bango. Nzembo esili, bana poto nzembo esili bango kaka na piste, donc babele na posa kobina ya matabisi. Alors topesi, bapesi biso chance tobeta mpe nasepeli bango tout langage moko na babe masombo. Ah, asalaki nga plaisir, lobi nga mpe na na posa musique ebeta. Ah voilà, mais bazwaka problème moko moko, bakombata bakolala babi oh foka moko Nzambe asutu ngwise oh mamoto ba mise nango ya gouvernement. Ah dit tonyoko bamise ya topamba baya na bango mpo moto akotonga hôpital na mokili oyo tomata tokita papa chéri te, Ntsone te, Fally te, Ferre te, Héritier te. Moto akotonga hôpital na mokili oyo papa Félix Tshisekedi. Ata mpe batongi ezalaka privé. Gouvernement frère Patrice aza nango hôpital na école aza nango te, mais eza ya ye gouvernement. Moto atongaka biloko wana, tosala part des choses. Tozoluka camarade ya docteur atraite biso ndenge nini? Moto akotraite biso docteur, camarade ya docteur soki conseil ya sisa kire malade, soki obiki kotika kire te, mais docteur moto akotia so tonga ye, moto akoprescrire malade toza nango tout docteur. Docteur nyonso eza gouvernement. Musicien atongaka ndako te, atongaka orphelinat te, atongaka hôpital te. Soki asali yango na ndenge nde moko alingeli, mais aza na droit te. Mpo Céline Dion, bamisia top bango wana, baCéline Dion basali yango te. Musicien planétaire Jackson te akufi, ata thermomètre atiki te. Jackson thermomètre oyo ya combien? Thermomètre bacha oyo bacha lokwa bike ekufa te, 25 ebele te. Ya bien, ya bien. Naboya. Ya ba 10 $, ya ba 8 $ mpe ezali. Te, nyonso ebisaka 38 degré, 36 degré. Leso thermomètre ya 15 $, Michael Jackson atiki. Ya ba 7000 francs kutu ezali. Ah, akeli asombi nango te. Biso tomona moto aso musicien aketika ambulance, donc aleki na bamichael. Mais sikoyo Kongo alingi te na Goma, sikoyo comment opesa mpe mpasi? Tomona lokola na Congo bato na province moko ekembaka est na Bakongo, bandeko nanga, bandeko ya pere mpe bakokemba na Bandundu ya pont mai ndombe ti lelo pont besaka soki lokola foma nyoka. Nga nakendaka Bandundu te kaka mpona pont wana. Leka nzela wana, naomonaka neti naodinda. Nabi na yo nga Bandundu koma lokola ngulu akapela, nakendaka te. Ngulu akapela yelo nabe mpona lia ngulu nafo ngulu yango mafuti tika elukanga na ndako parce que osomba ngulu na Roger tolia tomoki biso facture ya 70 000. Jomo bazala na basi na bango bale ngulu na masanga, ngai na Roger tofuta. Ta tozonga tokama bakole biso ngai bakataka nga chaînette na bino bango. Toyebani te, tosololaka te. Basi na bino so bobina moko botikela biso batour te. Basi yango ya bino moko bosekaka mamu nanga nalobaka eloko ebayisaka ngai yango wana. Sikoyo bole ngulu mpo bozwa courage bokenda basi na bino bokotikela nga tour te na masanga bomeli nga na futa. Donc napesi bino courage ya kobima na basi na bino ya komela, nsima bokolenga bokati nga chaînette. Nasi koloba wana mona Roger kozoso moke te, tobe na bakonzi ebele. Oyo bako compliquer sikoyo. Comment na bar no ba menacer biso ozotala balingi bakata biso bachaînette et puis tofuti 70 000 oyo toyebi ntina te. Nalobi na kapela bonga na loka mpe na kapela na mpe ateka ngulu coin ti coin na loka ngo nabi nga mokolo bomona elongi na nga na balabala oyo yolo na koya mais elongi na nga na kapela na elia seke ngulu yango moto ayaki na nga bomona moto okitaki ya taxi ngulu moto afongoli porte abi na kota likolo ya yo soki ngulu asali nga bongo te nakokenda kaka pe oyo soki sete manete ata papa nso alamuki abi mosaka na buka lupango nabosana yango na kwani mire me nana kapela nalia ngulu nakoya te nayebisa apesa ngo ngulu ayelanga nakoke kapela te nga nakoke te na bato moko bapesa biso tour ya basi na bango te na basi na mibali mpe basala biso na miso ya basi na bango. Donc voilà, donc topesa chance na baraison lokola bacombatant bacomprendre ke raison eza nango te neti moto asalaka mpe bulongo moko moko na biso Bokechu abinisi mokili na sundama ayemba même franc congolais azwa mpe mbongo ya gouvernement na franc congolais bayemba na na ve Jeannot Bomenga bato moke baototola biso nananaki na mokolo ya biso tina nanane muzeka bila baye Bokechu ayembango mais lelo ye azomona asengela mpe pardon te mais lelo azomona biso toyemba banzembo esalaka baprésident musicien aza asalaka métier babenga yango libéral ata obenge na toilette nyonso otiki mbongo no complet kobeta okobetisa biso na lupango nayo okangi porte moto aza te tobeta. Donc bacomprendre biso ke musicien aza politicien te, basala part des choses, bapesa biso chance baboma culture na biso te ya makasi na bakibe badoka yango basala fo kubano bato tu bamisiki tu badonka donka yango bakasave bayiba yango bajackson bayiba yango bozoboma yango kaka mpo na elengi ya dalevide bakanda moko ezanga motu na makolo. Toza bandeko toliana toyebani so toya toliaka pai moko tomelaka pai moko. Ta sikoyo lelo bokomomona bokota na piste musique esili bozobina kaka domona posa musique mais bamisi yango bango moko bango oyo bozo préféré kutu elili na biso bobinake biso moko omona emeli azoyemba chez Jonga ayemba nzemba papa sheki bobini yango mais so papa sheki mo abeta boboyi bomona mabela ayemba nzemba wera chez Jonga bobini ye moko wera ya te bokomona basuzuki bazobeta baplan latino ye moko via latino aya te nani aza na kini moto ya grave viki na snack abeta biloko ya s grave ye moko s grave abeta te noki mpe s grave mpo abeta. Donc comment tozonga kolia madesu mais supu madesu tozosepela yango te o madesu na supu na fo etambola nzela moko. Donc vous préférez ba ombrage na biso belili na biso mais biso moko te. Pourquoi nini yango esilaka te 10 ans kanda mo esala 10 ans donc soki eloko esali 10 ans se kopupulaka yango otiaka yango soin donc botiaka kanda soin botikela yango biloko bopupulaka yango et puis naza besoin parole oyo mpo bobeta musicien oyo boyebisaka bamama na basemeki na biso bapesa chemise ya carré carré pundo obetelaka Fabregas mais pas repassant ya soni okebeta congolais puis na mboka mopaya congolais akomaka na bolingo fois 4 ya partout tobeta batour na mboka mopaya congolais akomaka na bolingo fois 4 soki nga ndeko nde congolais aza ta na suka biso masa na biso moko chansard à vie abeti pemi awa aganye pemi mama na lara ale mbongo asisi mbongo aye Angola akomi na Angola azovanda loin sere na bango moko abala colonel ya neti ya defa donc ya neti ya defa colonel ya defa donc colonel ya RVA ya aviation abi leki na nga azovanda na commune moko mosika neti bakisenso abisi so boya na ye tozwa masa na toyeni mbango masa aki na kisenso akomi na Gombe type na bino na ndako na ngai bana tuna tina bango mikili lokola ye mpe akomi mwana awa akei poto mwana masa so akenda poto bongo akomi na poto Charles Mombaya azwi mba moko lekisi na bachaîne nyonso lokola ndako yemba ozomona congolais na mosika ndenge azalaka na bolingo sikoyo barésistant na bacombattant bazolakisa biso neti ke non congolais même na mosika aka na kanda te congolais aka moto esengo ta bilingo bacombattant babogar babelle chérie bozoka botya kanda bavrai nokoko ya cuke mpe mobali kitoko mais sikoyo bozoka botya kanda mpa kanda ezalaka te yo asi loka te afingaka bandeko na biso bambi baprésident na biso ngai na kofinge te éducation nazwa yango wana te ngai éducation nazwa namonaka motu tout bien nzambe abaki amwala vengeance kanda na kotikela nzambe ngai na biso ya cuke kanda ezokoka na bango te bapesa biso chance tobeta bakoganye rien. Écoute, on va gagner bolingo. Tout le monde a danger va combattre ba limbisi biso eh. Ah kitoko eh. Gou. Mutu pa ko rappeler bango azate mutu aba to gagner azate. Eza nango match tel but azala ba les semaines. Donc ba tcha chibi ba tcha notondo te culture congolaise ezonga. To bando teka biloko poto comme elengi. Voilà. Voilà. Merci beaucoup Banchar Mosaka tokomi pratiquement à la fin ba osa biso déjà. Soki ba noko ba beti biso beto koya. Tosi mpe kaka bafese bafan oyo bamona mpena pato kpe. Voilà, merci. Ba non papa Mosaka, diloko oyo osololi mingi na bandeko no ba combattant di équipe d'avance. Omona mpena ngai na Boketshu tozoloba tolia mpona lokata balipa na bango pamba mona hamburger pene ya odombo na botoli yango nameki na botoli mpe dole ya eso nsima nazwi pape mosusu papa pa ya babe masombo namona ambiance bozanga ambiance wana. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini, Blanchard Moussaka. Et bah, on s'habille déjà si na régie na suka. Bato bolanda biso, qu'est-ce que les gens peuvent retenir de ton passage dans cette émission? Parce que s'il faut dire, on a parlé des Sankara Dekunta, on a parlé Mamouya combattant, et surtout vraiment en tant que porte-parole, on a Olinga, Otalande Sankara, et puis na Papi le Prince, na Pi Roger, o adressé momoko boye pona bango parce que ça fait pas bien, les autres ça la neti keto, nde ucho tout à l'heure, babiloko wana nyonso tout. Mais quand un peu quoi adresser? Nakoyebisaka bandeko na nga misato: Sankara Dekuta, cousin, mpo ye à part musique tona mo lie na biso yaki bondeko. Sankara Dekuta, Pi Roger mwana mboka, Papi le Prince beau frère, mpo mwasi na nga aza motetela. Donc ndenge naloba, nzungu ya kicamaraderie, olimbisanga etingi nasala proverbe oyo, nzungu ya kicamaraderie, nzungu ya kibondeko ya kicamaraderie ezalaka na mofinuku te. Po pai tozokendaka, tozwaka bacamarade na prison, na poto, na mapai tout, même na mosala presse tozwaka bacamarade. Ya batiaka nzungu wana mofinuku te, eloko nzungu ya soi etondaka na bato mibale te. Donc vraiment batya mwa mai na kati ya masolo bazobeta. Baza na mosala, baza na événement makasi oyo eza na mouvement na bango, eza Zénith de Paris, eza lolendo na bango na biso nyonso bacongolais. Omoni biso mi bato BCBG tozotya mpe yango poids, esala déjà biso bato biso tozotya yango poids, bango mo baswanaka ezanga mopaya na elelisa bino, bino bolela no pere yango te, faux. Donc bango faux batya yango poids koleka na nga. Nazosepela soki eza publicité na contre publicité, esalanga bien po à partir mpe ya débat na bango totie dynastie ka makasi, totie conseil ya Zénith ka makasi, totie mpe makambo afali badisque d'or na ye mpe makasi, esa mpe biso bien. Eza bilokuma mboka, totika biloko ya mike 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 wana, ça va nous apporter rien, rien. On a fait ça depuis la nuit des temps. Biso na basaka tosala baémission, bokendaki émission, bosoki na kasho, mais bale lelo ezalaka susu te. Biso osala émission na TV, bakangi bino, bosika te émission na mbila tata boke cap maison mère BCBG, ngai nazwa bamolangi na libumu. Donc lelo mpe eloko nini esilaka te. Soki mbunda echange rythme, tochange mpe rythme. Bamifinga na mike mike, ma cuisine interne so ya ndako, tobomba yango. So papa biso asubaka, topanza sango libanda te. Tobengaki kaka papa, tobengaki papa, tobengaki papa mosuba te, tobengaki kaka papa. Donc makambo so ya mike mike tobatango, eza bacuisine interne. Soki kanda eleki makasi, bolongolaka caméra, comme ça nyonso olekeleki tokoyeba te. Moto babete mbata, so agangi ai te, akokosa bino ke ngambo nabete liboko na mire. So agangi ai, toluka totuna. Donc makambo ebele bolongolaka caméra. Vraiment, je vous aime tous tel que vous êtes là: Sankara, Pi Roger, Papi le Prince, je vous aime tous, même Karine na Yvette Kalombo, bango mpe nalingi bango. Donc makambo ya décision na bango, fo kolongwa caméra. Badébat na bango tu mpa na nga poisson d'avril, naa na besoin nakipa yango te. Naotaka bato yango nde napesaka kilo, napesaka respect. Boulot eza moko, tosala ifo tozongisa musique na poto mpo culture na biso ekola. Voilà. Merci beaucoup Blanchard Moussaka. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Je dis un grand merci. Il y a quelques salutations s'il y a des gens. Na, avant d'appeler sa salutation, on la répétition est la mère de la science. Donc les 12 oyo, tout ça bon la village chez Temba à partir de 17h, moi coupé ka pepel. Moi gardé la bête. Moi gondo. Soki ezala mpe ya punda ye, soki eza na mpe punda te, oye nango kaka. Donc mwa gondo kaka, tokutana biso tuna village Temba, tosepela na papa chéri. Senga nzembo olingi, sala makambo to olingi, papa chéri photo mpe akopesa bino chance ya photo, photographe tout long quoi. Napesi mbote na Binada Malhomme ki ya Meloda Nkoko, napesi mbote na bamasa to mouvement, napesi mbote na Matie Mbumba l'administrateur, na Tati Wabela, na Ndefla Kitoko Papi, napesi bango mbote. Nabosani te PDG Alimaimona tete nde maboko banque te, yo Zambrota Zambrum, moto aliaka dollar elala te, oyo dollar alendeli yango mardi jamais. Maître Auguste Mukadi, maître Camille Yuma, mère Ono Lubaki. Numéro na nga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Rendez-vous le 12 na village Chetemba. Tosepela, tolia, tomela, tosepela mpe susu na anniversaire ya Shadrack, quoi. Voilà. Voilà. Merci beaucoup, cher ami internaute. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Je vous dis un grand merci. J'étais bien avec Mosaka, Blanchard Mosaka. C'était un grand plaisir pour moi de partager ces beaux plateaux avec mon vieux, mon grand frère, bien grand frère. Parce que Azaramaël, et puis que ça n'est émission, c'est aussi bénéfique pour nous et ça, Rabi, ça fait plaisir à Kitoko. Merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. En commençant par Docteur Pierre Fanfan Coco. D'abord, à Koming, na Daniel de Chinois congolais, Norphelina NN Award style SK, la maman de Jordan Kiki. En tout cas, tu es ici. Un peu sur un mot, tu place aux alliés. Pourquoi pas aussi. Non, non, non. Ambassi, la marque Aouz, ba camarade na nga. Ambassi la marque Aouz. Ah, c'est quoi camarade na nga kalande. Wana nakola na bango, nabotama na bango. Nazotanga neti nani chef d'orchestre afali. Gino Liaki na Atele Kunyanga. Bango na masanga ya tongo, mais drummer pe affaire. Est-ce que baba mwana sera ya Papi Kakol? Drummer affaire. Drummer affaire. Ah. Mwana ya Papi Kakol ta bilongi te. Oh, otala bilongi te. Oh, oyeba te drummer affaire. Mwana ya na Papi Kakol. Ma petite na so parler. Na mwana ngembo ti oyebi. Voilà, merci à toi Richard Tessa. Vina bango lekala na kitambo. Fali faire vina bango lekala na kitambo. Na wata Kakol vina bango biso batu na biso. Batu na biso. Kakol na fanda liboso. Te boye boye nde boko na bleu monde pas faire. Et pas faire. Deux niveaux na bleu pas faire. Kakol bakota bakase baboboli kokuna. Hein? Wata babubangi bawela. Nga bandundu. Siko fallait na ndeko na bana bana nga. Ibanda siko pa ndeko na chaque jour. Le tout batu na nga na koli na ba na vandi na ba na tongo. Do to yebana na ba wenge te na ba quartier la tete. To yebana sans wenge sans quartier la tete. Sans même kibinda koi. Do batu na nga ya tongo. Siko ça nga plaisir que batu na nga tongo na mokili boye makampe pesi. Ya moni bazwa nga différent na batu misusu. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Nakiyebisa bino kande na yebisa bino na bandel tokende biso nyonso surtout na www.nitunda.com. En tout cas, si sur l'émission oyo beta directement www.nitunda.com. C'est là que vous allez retrouver les imprimantes multifonctionnelles, multifonctionnelles bon imprimante oyo eza bongo na possibilité ya kosala ba insert na ba polo, ya kosala ba insert na ba tasse, na ba verre, na ba stylo partout. Soki même ozaki na poso banda business na yo, en tout cas tokende biso na surtout na www.nitunda.com. Tozoteka ba manette, tozo livrer ngo partout na monde. Partout na monde toko livrer bino avec succès. Boye kaka na www.nitunda.com ba manette ya qualité. Totie pe ba kabelo, ba vrai chéri. So bana posa bozwa ba kabelo ya qualité, ba marque ya qualité en tout cas, toya biso nyonso surtout na www.nitunda.com bozwa ba kabelo toko livrer ngo partout na monde. Oh tekaka, oh za na business, oh salaka nini, soki boza na posa nango, toya biso nyonso na www.nitunda.com toza décider. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Je vous dis un grand merci de nous avoir suivis et quant à moi, je vous donne rendez-vous très prochainement. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.